Le bosse sambela nzambe na yo biso mpe tozosambela kono yokela bana poto mawa mpo bozoba eleki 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 yeyeye eleki mingi. Oh Boss TV Live officiel la RTC Yoka disika toke ma ande bore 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 eza mombongo na yo. Oh, Système n'a pas de contact. Gardez votre distance. Nde yango masolo ezokumbela mikolo awa na kati ya Boss TV Live en direct à Kalamazoo. Chers amis internautes, na biso na bino mbote esika bozali, bana Gabon, bana Cameroun, bana Angola, bana Congo, surtout Congo mboka na nga, mon pays, j'aime bien mon pays, bana Congo Brazza, ba voisin na biso, bana nyonso tout ya Afrique mobimba, surtout ba Congolais oyo boza awa na kati ya Kalamazoo. Chers amis internautes, merci et na confiance bopesa Boss TV Live. Bolobi ya peuple oyo lelo na ndima nazwaka bata na nga oleki ele mosusu nasala, nafanda na me nazwaka mwa ta na nga na ye nafanda etanoike pour que tosolola makambo na biso tosololaka. Vraiment tozwi sango oyo euti na mboka Grand Rapide awa na Michigan. Mama moko abengaki ngai, nalingaki vraiment natia nanu natia po mpo nayebisa bino ke Boss TV aza mpo na bato. Baémission nasalaka ezalaka te ke ngai nalukaka information te, bato nde babengaka ngai. Nakobanda sikoyo koenregistrer mpe bato parce que ke biso ozala wana mpo na famille et mpo na famille congolaise. Tosalaka baémission mpo toteya na mabota, mpo tosungana, parce que ngai mona bake nga mpe naza parfait te, nga mpe naza moto ya babunga, nga mpe naza moto ya masumu. Oyo azalaki parfait ezalaki ya Jésus Christ. Chers amis, na esengo trop parce que l'autre fois nafandi, mama abengaki nga, mais atiki kombo te, toyeti banini, mais namoni kaka voice mail, c'est-à-dire atiki message. Nalingi boyoka nano ndenge mama nalobaki, comme ça omonaki nasalaka émission na nga mpo na nga moko te. Soki nazwi sujet, j'aime bien le partager avec les gens pour que to aboutir na solution en même temps. Mpe ezala te mpo totiola bato, ezala te mpo toseka bato, mais mpo tobenda mayele, parce que toza bapaya na mboka oyo ya Amérique awa, to bauta. Excusez-moi, chers amis, naloba terme wana, bana tobotisa nde bakolo mboka, mais biso tota Congo, to bauta, tondimaka yango. Thierry mwana Congo, Demsindama mwana mama. Merci, chers amis. En tout cas, nalingi kaka boyoka nanu voice mail oyo, omonaki biso toinventaka eloko te, toinventaka eloko te. Zela. Ngai nakoli. Bonjour frère, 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 frère. Nayebi nkombo na yo te. Awa nazomona soki accent américain. Papa, ngai nakolinga nasolola na yo vraiment en live boye, na expliquer yo makambo mazoleka awa na Grand Rapide. Papa, oloba yango na TV na yo. Nasepeli na émission na yo. Nzambe ainspiraki yo, papa. Merci beaucoup. Benga ngai, benga ngai na ba avant midi, c'est mieux. Après midi nasalaka deuxième shift na okende sikawa. Merci. Boyoki ndenge mama nalobi. Nayebi ete toyebani mpe te, mais sauf que je pense que tant tobandaki idée ya Boss TV Live po toteya bacongolais, moi j'étais beaucoup plus sur Facebook, mais lelo tokoti vraiment na YouTube. Yango nasengi na bato moko naye otala baabonné na ndimaki tiki nakozwa baabonné moke ndenge wana. Yango nasengi bato bosabonner so ebele vraiment pour que tocontinue mosala na biso. Vraiment, chers amis, dossier ya lelo esalami na Grand Rapide. Tozala mpona kopanza yango. Moni naosenda mpe binoki naza candidat président ya communauté oto otia libaya, ayebaki na kolia ye. C'est Boss TV qui vous parle. Papa na bivesi version de Charmion. Mobala alisi mokala la patrona. Naza candidat po toza wana po toveiller. Je pense que soki bopesi nga mandat ta une année ya pamba, nalobi teke nakoya mpo tobeta batole na Kalamazoo. Nayebi te na te mpona bongisa basalaire ya Kalamazoo. Nalobi teke nakoya mpo nabongisa baprince. Non, toalaya na poto, mboka ezalaka bien, mais songisongi, bozoberi ya bacongolais nde koma na ngai. Chers amis, soki opesi ngai ata une année ya mandat, tokosala effort na nzela ya télévision, parce que naza na bato oyo tokokamba elongo. Todiminue to ya songisongi, todiminue to ya bozoba, todiminue to ya likuna mpe kindoki mpe koyina motu to wana. Donc soki opesi ngai ya mandat, et puis to ya mambo ebele tokosala na kati ya ntango tosala na kibokonzi ya bacongolais awa, surtout nde ezalaka moni so bokufeli mutu, esengi bon olibere moko 20 20 mpaka kodunia. Napesi mo esika azali. Non, mama wana faut esila. Congolais tout osalaka 1 dollar na yo par semaine, faut kenda mbala moko automatiquement. Na banque oyo tokofungola na cadre ya communauté, ekozala contrôlé na bato bazala nsima na ngai, pour que ntango bakata 1 dollar, toza combien de Congolais tosalaka 1 dollar wana? Ntango ekenda, tobenga trésor public plutôt, ekosala ke lobi nango toza na biso na 20 000 dollars na compte. Alors soki Congolais akufeli, tokovote budget na assemblée mobimba oyo tosala ke soki okufeli, première catégorie oza na autant, deuxième catégorie. Première catégorie eza kwa mwasi, mwana, papa, mama. Alors deuxième catégorie eza kola bacousin, baleki, et tokofixe bamontant oyo banozalaki non boye mpena pa na caméra wana. Ah, ndeko, par exemple un tel akufelaki, ah, eza nani? Eza mama to mpe papa, leki to mpe eza nani? Ah ok, ye abongi na monta boye, topesi mbongo wana, ekei ole. Tokangola ba 20 20 20, baliste esalaka soni. Tona baidée ebele, même voire même kosomba ba green card ya bandeko bazoya sika. Tokosala yango so bopesi biso mandat wana. Tosombi green card kaka na mbongo akataka 1 dollar wana. Et puis il faut tout le monde azala na enregistré. Tozala mosala makasi oyo tokosala. En plus lisusu, même makambo babillet, je pense que soki ndeko auti aza na Congo, agane DV, aza na ndeko ne mpe awa, tokosala effort, tosombaka babillet na bango. Mais ozongisela biso la biso mbongo wana, la biso obakisaka 50 % ya mbongo osomeli billet. Soki osomaki billet 800 dollars par exemple, ozongisi 800 dollars na 50 % ya mbongo ya billet wana, mpo tolingi tosisa makambo wana ke moto asombi billet na 800, lobi ekomi 4000, lobi ekomi 5000. Yango nde kobendana na kobendana eza na kati ya mboka na biso. En tout cas, chers amis, merci. Tokondana na dossier wana. Eza na jeune moko azalaka na Grand Rapids. Ndeko na mobali, soki ozolanda nga, je pense que toza baami, même pas toyebani même mpe. Maintenant osala émission oyo parce que bandeko baleli na nkombo na yo. Yo mosano ezali soki libota moko euti Congo, ou toi soit soki ndeko moko mwasi euti Congo, azala aza marié, azala aza célibataire, yo kipaka te. Mbango ozwi mutuka no kimi, oke bainfluence ya bozoba. Bandeko, mama naloba eza ya solo. Eza la jeune moko aza na Grand Rapids. Ndeko, tozomettre le loi en garde. Baoyo botikali na bino, bato tu oyo bosalaka makambo wana, botika. Awa na États-Unis, mutuka eza eloko te, okoinfluence te, okobebisa. So ndeko wana, ye mosala na ye ezali soki auki, oh, par exemple Hervé Lupanado ayambi libota moko bacongolais baza na mwasi, yaki mbango influence ya kar banini, akosala effort azwa mwana mwasi peut-être wana, abandi kobima na ye. Et puis bisika to azobima na mwana, akobima na yo. Soki kobima mwana mwasi wana, lobi na yango akobanda kobetela baninga na ye: nabimaki na ye, tokenda tel tel. Eza babusu ba Congolais. Yango moni na biso, bopesinga mandat, biloko to ekosila net. Tala net ka ndeko oyo. Bandeko basi, bosala attention. Même soki outi Kongo, na bayambi yo mosusu, par exemple na Spakambwa, bayambi yo mosusu, mosusu par exemple na Adolphe Tomboma, landa oyo ye moto ayembi yo koloba. Mais okomona lobi, okomona ndeko moko ya parke, moto ane libanda, abandi koinfluence yo, abandi kolasa bacarte bancaire na ye. Lela mosusu mpe azwaka eloko te. Yebaki ndenge outi Kongo wana, awa ezaka égalité. Na Kongo nde mpasi ezali, toyebi. Mais awa so oye, ozwi ta na yo, kobandi mosala, ozwi mpe moto alokwa ndeko wana. Mais ce que yo, ndeko ya mobali, yo ozwa système wana, chaque fois okendaka na bandako ya bato so bayambi mopaya oti Congo, obebisa, okota, olinga, et puis oza marié. Soki moto asimbi mwasi na yo, kosepela te. Mais yo kosimba mpesa neti na couple oyo tobebisa na Grand Rapids. Ndeko mwasi wana akotaki atoka. Bandeko, bolandanga na bien. Ndeko mwasi wana akotaki ye moko, atikali mobali na Congo. E na monoko na ye: "Mobali na nga oya, mobali na nga oya." Mais akutani na ndeko ya bozoba oyo ake, alingi ye, ayebisi maloba tu ya malamu, abisi bapoème to etu banini. Ndeko mwasi akwei na libunga, balingani. E Nzambe alalaka te. Mobali ya ndeko mwasi ala sikoyo, le vrai mobali na ye bazali na Congo, akoti. Sikoyo bopesanga réponse: ndeko mobali aboya mwasi wana to amema bango na cour? Nde dossier eza sikoyo na Grand Rapids. Chers amis, kata moi tant que lobi nakoma président ya communauté congolaise, je pense que nazwi biso. Ndeko mobali oyo, yo abize na mwasi ya bato, yo osengi nini mwasi ya bato, yo olobi maloba malamu, olobi buzo bato etu banini, mwasi ya bato oséduire mwasi ya bato, alingi yo, lelo libala na ezokabwana. Je pense que tokosunga yo po bamema bino na cour, parce que awa na Amérique, so obalaki mwasi no légalement, moto okoya na longi te abotola ye. Baza bandeko ebele mpe basali yango, bazwi basi ya bato awa. Na campagne na ngai nakobeta masasi oyo tout asala buzoba, nakobeta masasi, nakoloba parce que yo mpe soza masasi na nga, betaka mpe masasi oyo tout abunga na campagne, bokosentir. Boss TV Live officiel, la RTNC des States. Nazoyebisa na ndeko wana, yo ozwi mwasi ya bato, tokosunga yo, tokosala effort mpena okende omona mpena leta osamba, parce que ntango mpe ozwaki mwasi yango, partout olekaki na mwasi, bato bamonaki yo e oye mpe obeteli bandeko no masolo, sango etamboli. Soki yo oganye nini? Mais yebaki, biso communauté congolais totelemeli likambo wana mpe totelemeli yo. Même soki justice ya mokili esali te, justice ya Nzambe ezali. Papa, tu vas payer d'une manière ou d'une autre. Oyo tout azwa mwasi ya bato, oyo tout la mosusu baye kosengo service, memaka mwasi nanga na mosala, ou soit kende osala mwasi nanga translate. Boza ebele na nsima translate wana, obaloli makambo. Bacongolais, je pense que oyo to se respectaka, toyeba kobatela mboka na biso. Lelo na ndimi na mekulusa bana Congo, lelo na ndimi nazala candidat président, mais je pense que tokotikaka nzela, tozalaka modèle. Nasengi na bacongolais ebele bovote ngai. Bienvenu na Chomea, papa na bivasi façon Charmion Boss TV. Boyebi yaya Lise, yaya Fala Baron, Fala Ngombo, mobali Lise Mokanda patrona. Bovote ngai parce que tokosala effort, même chaîne nanga oyo ekoma su monene. Et puis toza na basali oyo bakotravaille sur la chaîne ya kosakana te. Même soki lelo nakomi président, oyo eza mosala na ngai, nabenga yango second job. Moi, j'aime ce métier, nakotika yango te atako nakomi président. Mais je pense que j'aurai des confrères oyo bakobana kosunga nga pour que message ekomaka. Merci na bino balandi, bandeko balandi, ndenge bolandi ngai. Dossier na beti lelo euti na Grand Rapide, je crois bolandi. Maman, à toi, excusez. Merci, chers amis internautes. Nous besoin na biso na mabota, ezala na ba portable na bino, ezala na ba tablette na bino, ezala même na ba télévision. Je pense que bato bazala na YouTube ou basabona déjà na Boss TV Live officiel, bazolanda biso. Je crois appel moko ekoti mpe na mbangu mbangu ya ndeko moko nayebi, parce que nde tolobaka ke na mboka bambiaka baali bato tu bafanda na Galesu Bomamof, jamais bakobosana nkombo ya moto lokola H Baby Alain Pangai. Vraiment, salinga plaisir abenga en pleine émission. Nalingi nano vraiment nayebi te. H Baby, oza toujours ligne? Oui, bonjour, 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 Boss Life. Bonjour, Boss Life. En tout cas, merci. Toujours landa yo trop ozoleka mbala moko na chaîne na biso. Oyebi ke yo na nga, bon, tolobaki toza mo bana pota kala, tomoni bato nde baye, puis bato bamonani biso, biso nde toya. Je pense que yo mposa moto oyambanga, oyebi nga nde nabandaki de zéro ti lelo nakomi biso na 9 so mpe 10, je sais pas. Mais tokota masolo oyo ya bacongolais par rapport baémission toyaka nango na net, ezala mpo totiola te, mpo toseka te. Neti dossier oyo bato batolanda sikoyo, eza ke bandeko na biso baye mwa kala, baza na mwa influence moko ya kolengisaka bato bazoya sika, parce que aza na mutuka, akozwa mpe mosa motu na loyenge kaka ndenge wana, parce que azalaka na États-Unis. Tu yebisa nao bato, ntango toyaka sika na biso, bato oyo toume, donc en fait pesa nao entre différence wana ya moto aye sika na moto akuti kala, bayeba ke Amérique ezaka tozalaka sur le pied d'égalité. Yo explique nao bato, parce que oza mwana poto kala, je pense oza na plus de 10 ans na Amérique. Ya moni appel no ekoti ngai, esali nga bien. En tout cas, explique nao bato no bayeba vraiment. Oza en direct na Boss TV Live. Ouais. Bon, nga loko wana na expliquaka ngo bato. La plupart ya makambo wana, so ndenge ekitelaka, ezala mingi problème ya complexe. Complexe na sens nini? Mutu tu ntango aya poto, ezala na bato bazalaka déjà avant ye. Bazalaka déjà avant ye, bato baorientaka eke ah, basalaka be bozwa droit license, ah, basalaka be bozwa social sécurité, ah, baaplikaka be bozwa mosala, ah, basalaka boye. Mais eza mpo na bato mpe bakenda nango na abus, na abus ke na sens ya koexploite. Oyebi nde balobaka exploitation de l'homme par l'homme. Mosusu akomisi ngo lokola cope, tandis ke abusani ke ye mpe ayaka poto. Ye mpe ayaka poto, bayamba Bayambaka ye, voilà. Ye mpe azalaka mpe blédard na point moko boye. Après ezaba koyekola na oyo akomi kofuta baninga, ekomi neti bachance, parce que biso tomoni makambo wana mato na mboka ya bo. En tout cas. Na bai na poto awumeli mpe na mboka oyo, tomoni mwa baaventure solo na mitema mabe ya bato ebele. Moto azoyede mutu Oyo ayambi ye juste kaka kende asalisa ye ba courses na papier nazokoma na carburant totambolaka wana. En tout cas. Na carburant azokoma. Voilà. Na carburant oyo totambolaka kaka ndenge toke boza lokolo mosala toke social sécurité na dépense ya carburant na ngai ya 20 $ akomeli yango na papier. Comprendre que moto ayaki nga niongo ya billet moko par exemple na ba dépense ke tokozala so ba 2500 $, 3000 $, mais en fin de compte, si moto abanda mosala na mwa ta avandaka ya chômage wana, moto ase retrouve na niongo ya 10 000 $. En tout cas. Vraiment. Moto ase retrouve na niongo ya 10 000 $. Petit fait que mwa motema mabe eza na milieu ya bacongolais. Na milieu na biso bacongolais wana. Donc les gens ne savent pas s'entraider na sens wana quoi, na sens wana. Donc différence ndenge eza makasi te, moto ya poto ya kala na moto ya poto ya sika. Biso oza pa ya poto plutôt, mais aye na pite après aza organise koleka bato mosusu baya poto kala, baza na vie moko boye ya loyenge loyenge loyenge, en fin de compte pas tel mosusu te, mosusu. Vraiment, bandeko, merci. Totosola na mwana mboka Alain Pangai Echibebi oyo bayebaki ye légitime depuis kala. Toyeba toalaki mpe na bavoisin Mamouth Galesbourg. On a vécu les bons temps ensemble et puis nayebaka mokolo asuka souvenir azalaka nango ntango azolinga mauvais asalaka anniversaire oyo taba eliamaka. Tofandaka na Indiana chez Adela Toto Mboma na batoni Kadima à l'époque nde toali na ligne. En tout cas, HBB, je pense que oza toujours en ligne, ozolanda biso, non? Nazolanda bino malamu. Voilà. Sikoyo shita mibale eza nini mpo toshite mpe mbala moko? Eza ke na bandeko mosusu bazali awa, soki bon, mwasi nanga akumbaka te, ye loko okumbaka, memelanga mwasi na mosala, me nafuta ata carburant ape ye akomisi ye makango. En tout cas, na mokuse vraiment, ata na 2 secondes, yebisa biso mpo na nini bacongolais bakoma te na niveau wana. Bon, eza bacongolais kaka nyonso te, eza problème ya complexe mpe, eza problème ya complexe parce que bato ebele basalaka effort ya koutiliser basi par rapport ya faiblesse, par rapport ya période oyo azotraverse wana. Mais eza mpe problème ya kotraverse. Pour moi, c'est olinga mwasi oyebi aza ya motu, moprofite kaka na faiblesse moko quelconque, aza ya mosala te, abandi mosala, tozwa right na yo, ozocontinue kocontinue koloba ma aussi longtemps oyebi ke ya mwasi wana aza mwasi ya bato. Aza mpe na baprojet na ye, par rapport ya faiblesse moko aza nango, oyebi ke yo profite. Napesa exemple moko rapidement. Eza na bato ebele, motu moko kutu nayebi, mwasi amela ye mbongo ya billet, bana esombelaka billet boya nde amele mbongo. Nayebi lisolo wana, nayebi ye. Voilà. Azalaka Lesbourg. Akomisi mwasi likangu na ye na kati ya ndako na ye. Afuta su mbongo te. Excusez. Mwana mwasi ne na ntongo kaka même mbeto wana, okopona degré ya buzoba bakongole. Baza na yango. Omona mpe ntango azofongola misu, mais moto exploite nga na 5000 soki 7000 ya billet wana azo afuta te, bafuta te, bafuta na te. Donc ekenda ofele. Bon, asukta na nga père, bacomplexe wana il faut tosilisa yango. Esila. Bandeko basi mpe bandeko basi bazolanda nga na minute oyo, soki omoni mobali moko pesa bango conseil ya na yo, ntina yo koza na mobali na yo, soit na Congo soit awa, azoprofite par rapport ya faiblesse. Chance oyo oza nango wana, en tout cas panza ye aza na baréseaux sociaux, moto asonga vraiment ndenge ya brutal, soki ndenge nini kaka kosimba ndenge oyo ata police, parce que à un moment donné il faut toyeba kose respecter. Mobali so oza sûr na yo mpe en plus oza confident, kozwa mwasi to koaborder mwasi eza yango mpasi te, yango mpasi te. Et puis oloba loka bien, mais mwa respect mpe ezala na baterre na biso. Bakoko bakasi te, biso mibali ya bacongolais toza biso mpe moke, mais toza na mwa sens ya diversité ya okende kobima na basi ya ya bato pour sa faiblesse. Balangue na bango eza limité, bango babimaka mingi mingi kaka na biso bandeko na bango bacongolais. Biso bana oyo, biso bana oyo, quelque part eza basi ya baterre tozala. En tout cas. Tosala eloko wana, totika makasi biso bacongolais mpe tokopesa baterre na biso. Ok, en tout cas, chers amis, merci. Bomoni motu nango tosola na ye lelo aza président ya communauté congolaise, c'est-à-dire président bakinois, bakinois tout na niveau ya Arizona. Nde président na bango ye to tosolola ndenge nga mpe lelo na posé candidature comme président ya bacongolais awa na Michigan. Donc c'est un peu ça. Toi, à toi, tu peux bien inviter moi mbote na bato moi 2 minutes et puis pour émission comme na suka. Je salue tout le monde. Nasalue nanga bato nyonso, bato ya Galesbourg, Mamouth, Champaign, Bloomington. Urbana. Et na salue mpe bato ya Arizona awa. Naposani te. Grand pote mère. Mpona kotanga komba motu mo, donc mère apalin quoi. Donc ye yango wana, donc Toujours. ezali aussi bo na mama Lise. En tout cas, en tout cas, merci, merci. Bah, ça fait plaisir à trop. En tout cas, chers amis, c'est bien que Boss TV et la chaîne où ça partout dans le monde. Bon, parce que oh, appelé outil Arizona. Merci. Et tu peux, à toi, tu le temps s'occuper de la famille, tu vas nous continuer l'émission. À toi, merci. Chers amis, bon, lundi, on a bien tout. Et puis, nazo ngele ndeko wana, ndeko, tikelo ozosala, so continuer tomonti na suka pour que batia yo maboko, mpo ozo abuser na bafamille ya bato ebele. Moto moko ti ya kolinga ya na famille na yo, ya obebisa famille kaka boye, parce que oza danger, parce que ozala na Amérique, parce que oza na mituka. Quel motuka osomi en combien? Et puis mituka yango mpe tosomaka ya nyongo, naso motuka cash. Heureusement, biso topaye bamisere cash amer pena, donc na paye yango cash. Eza déjà, eza déjà, donc mais nalobi te soki mpe nini, mais ebele mpe ozwi mutuka nyongo, mais obandi ogrimacer mwasi batu mpo alingo tutu banini. En tout cas, merci, chers amis. Mbote na Spak Ambwa, mbote na bandeko tu ya Kalamasu, Dikens Lokela, ndeko na ngai ya boza, napesi yo mbote soki ozali. Napesi mpe grand prêtre mère Lise Mokana, la patron na mbote, Fala Baro na mbote bino tu. En tout cas, tout est bien qui finit bien, nde langage toloba mikolo oyo na kati ya Kalamasu. Passe Yoshua Dems na mwana mama Koko Dunia. En tout cas, ya bino yango wana. Merci, bon dimanche na bino mabota, bozala bien, botikala bobosana te candidat numéro 1, candidat numéro 1 yeyo mojalisi na bino, Boss TV Live, papa social Eveniaou, bobosana te. Et puis bosabonner sur le site na biso, Boss TV Live officiel. En tout cas, tosuki wana, bye. Sambela Nzambe na yo, biso mpe tozosambela kono yokela bana poto mawa, mpo bozobeleki eleki eleki yeyeye eleki mingi.